Nakamwe awa, nayebi te, Maison Mère boza na au totalité combien de musiciens? Ambulance oyo azalaki animateur oyo abwaki bato ebele na 7 jours de la semaine, alongwe. Mais namoni susu animateur moko makasi ozobwaka yango. Bozala combien d'animateurs? Donc départ mpona bino ya Maison Mère elobe bino sur eloko te? En fait, nga nayebisaka bato ke Wenge Musica Maison Mère oyo ezalaka équipe nationale ya musique congolaise, équipe nationale. Donc toza na idéologie. Napesaki déjà idéologie, bato mosusu bazwaki yango mabe. Nga nafulaka bato te, me nga napesaka idéologie. Nalobaki toza na idéologie ya voiture oyo ambulance ebeti tono, epanzani, esala accident. Donc or ke ezalaki na bamaladi na kati. Parce que ntango esali accident, epanzani, esengaki ba Croix Rouge aya. Yango omoni Croix Rouge aye, Croix Rouge aye mpona kosauver bato. Croix Rouge animateur oyo ya sika oyo, donc ya sika te, mais oyo vraiment azalaka déjà na palin, le grand formateur. Réserve stratégique ezalaka ebele, azalaka déjà. Donc ntango kaka non, voiture wana ebeti tono, epanzani, yango omoni mama Croix Rouge aye mpona kosauver bato. Donc Croix Rouge ye wana oyo omoni na kati azotravaille. Roger po alongwe vraiment Maison Mère, yango obenge voiture ebeti tono. Non, mais napesi lisese na abi ke voiture ambulance emema bamaladi, ezwi charge ya komema bamaladi mpo ekende na bango na hôpital. Mais komi na mosika te, esala accident, ebeti tono, epanzani. Yango omoni sikoyo tokotika bamaladi wana bongo te. Yango omoni Croix Rouge aye mpona kosecourir bamaladi wana. Yango omoni Croix Rouge azoningisa, Croix Rouge azosepelisa bafani, yango wana. Ya bino, donc les deux Wenge ezali kaka neti lisese, neti g Mosaka, Sankara, tout ça, na ndenge ekomaki likolo. Mais côté oyo na Maison Mère, namoni Mapatama apesaki ordre kino bosese lefe. Namoni c'est bon, babiloko wana esili ya bainsulte, tout ça. Ben, biso d'ailleurs, biso tozalaki koinsulte motu te, biso tozalaki kaka korépliquer. Sam save basoda oyo batelema mpo na intégrité territoire, soki bamoni monguna akoteli bango, en tout cas baretardaka te kochasse ye, kosala offensive. Nde toza boye, soki moyibi akoteli biso na palin, omona ata ndeko na bino ya pasteur soki alalaki, eloko ya liboso otelema, ozwa nanu nzete, liboka nanu, abola nano moyibi wana. Ata bozali na meselabe na palin, soki moyibi akoteli bino, meselabe akobosana ke aza meselabe, akoluka nanu eloko ya liboso, premier soin. Donc aluka nanu arépliquer mpa moyibi, mpo moyibi akoteli bino na palin. Donc biso bana Maison oyo tovandaka na biso, moyibi akoteli biso na palin, Mosaka, donc aye koembrouiller biso na ntango biso tosala promotion ya album na biso 7 jours de la semaine. Otiki mpe promotion, ekomi kaka bino répondre, ya répondre, donc ye azobunda contre bino nyonso. Non, moyibi analenga ye kabe pa yango moni. Donc na beba alalaki, asimbi libaya na oyo alala, donc abetami moralement ya blague te, abetami na maloba na niveau ya blague te. So azoluka résister, sa alingi arésister, koto mosusu aniatie na loboko, abukani. Sa alingi arésister, koto mosusu aniatie, azongi. Nde omoni na miniti oyo aza kolala. Balokola tozala na mama pasteur na orchestre, la première dame de Wenge, mama Sideji Mampata, mama na Exaucé na Gladi, aza mama atranché, mama aza motema. Baoyebi kaka bamama, moto babotaka biso. Mama akondima mona liwa moyibi te. Mama amoni ke moyibi akokende kokufa. Yango omoni mama Sideji Mampata alobi botika, esili. Ouais, Johnny Fay, okomi wapi? Oza nano na Gare du Nord? Bon, tout justement, zwa métro ligne 4, kita na Marcadet Poissonnier, bandaka komata neti ozoya Château Rouge, mpo yango awa toza eza entre Marcadet Poissonnier na métro Château Rouge. Banda komata en face ya magasin Carrefour Market, en face batalana, okomona drapeau ya RDC Congo, okomona awa toza, eza kaka wana. Sala rapide, nazozela yo. Franco na bango, Tiani Fai, eloko eleki libumu eza te. Nazozela yo atuta atuta, toko tout à l'heure. Manicole. Bonjour. Bonjour. Manicole. Oui. Okomi ce soir? Oui, tokomi awa. Mais là, on a c'est vrai. Oui, tokomi awa na Château Rouge, awa na face ya Carrefour. Bandaka loyebi te, toza na presque un mois awa. Nga mutu abenga ministère ya ya ye wana. Mpona so bapa basiranke. Est-ce que no yaka yaka biloko awa toza? Efuko misukolo. En gros, en détail. Yango na ye. Awa voilà, awa toza awa toteka ya en gros et en détail exotique awa toza donc soki ozwi ba soki oye awa ba prix na biso eza na se koleka ba exotique tout awa na Chateau Rouge. Donc toteka vente en gros et en détail. Soki osomi meme carton moko totekela kaka na ndenge ya gros. Donc ba prix oyo eza awa rien à dire. Donc ba écart ba écart ya molai soki oteka biloko ya mboka biloko ya bien ya bio. Tina ye awa napesaka mbongo na bapaya. Osalaka erreur, nga nakoma kaka awa na zando ya monene awa te. Thomson 5 kilo 13,90 Non. Oh, ngolo 5 kilo 13,90 Mama, mama, mama. Malangwa capitaine normal makayabu oyo ambassade Oya pembe. oyo pembe bongo pondu oyo ya kini pondu oyo ya kini Siboule na 5 euros. Omona wa? Ah, eh, fanatique nyawa. Omona wa? Na ye libela awa. Ngai ngai 2 euros, bite kute 2 euros, fumbwa. Carton fumbwa na 10 euros. Oh. C'est du jamais vu. Yango nde makambo fait. Donc ça katikati entre Markadi, Château Rouge, en face ya Carrefour Market. Okomona drapeau ya Congo RDC eloko makasi. Bongo mutsambo mpe namoni wana. Bevida. Kisalaki ndeke. Kisalaki ndeke. Mon frère. Tala ba prix. Komiki soko nayaka na donc na koti ya Bombela ngai. Congo faut que liboso tolia biloko ya mboka na biso moko. Et puis totie drapeau, batie drapeau libanda wana. Drapeau ya Congo. Ba mbisi neti oyo. Ekomisa mai ya mboka. Ya mai ya Congo. Bauti ba province, bauti ba mboka mosusu. Boya ko s'approvisionner po ba prix yango oyo. Tala ndako yango oyo. Yango oyo. Awa toza. Omonaka drapeau libanda. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro. Kata. Bonsoir mesdames et messieurs, vous êtes connectés sur le site number 1 Elengi ya Congo avec Sam Kazadi, le nécessaire. Naza na kati ya Wenge Musica Maison Mère et pas Werrason Loura de la Forêt place Nzo Yamba Pi Roger oyo azali porte-parole oyo azosala mosala kitoko na Maison Mère avec ye tobeta masolo nyonso ya Maison Mère pe lelo eza 4 ans depuis King Kester akufi biso ye azalaki pe na Necropole place bakuna ye akobeta biso masolo to eleki awa na kati ya émission oyo. Mbote mingi na oyo babengi Akima Salumu le Lemar congolais pe na oyo babengi Manix Chumpuki Cash Money Clarisse Samba Bernie Rao sans oublier oyo babengi Maggie Masanka pe joyeux anniversaire à Daniela et Daniela bana et maman Maggie. Et Nathalie na musika namoni l'ange céleste choisi Matata, choisi Matata, le maître de maître, le maître de l'Orient oyo ba maître tout ya bandal, il faut basala ki statuette pour pesa kai. Merci choisi Matata. Je dis bonsoir à Pi Roger mwana mboka. Sam, bonsoir mon frère, bonsoir na ba fidèle internet baza branché na soir oyo, donc bazotala mwana mboka Pi Roger quoi. Donc merci ndenge o invité nga na manaka na poto meka mpe kosolola masolo nyonso to etali Wenge Musica Maison Mère. Alors na komata mamo likolo programme Maison Mère, actualité eza nini? Actualité pour le moment. Actualité eza na formation accélérée oyo kuti travail lelo eza en coulisses, donc bazo koyoka ba chanteurs, ba animateurs, ba tout pour la cohésion ndenge ezalaka. Lobi eza mercredi 14 février, eza jour à Saint-Valentin, mais biso Maison Mère eza jour ka lokwa ba jour nyonso quoi. Donc to répéter normalement des répétitions biso ezalaka mercredi jeudi, donc lobi ekozala répétition, mais lokola eza Saint-Valentin toyoki koignore yango te, ekozala un peu spécial. Donc spécial répétition, donc to permettre na ba fidèles fanatiques ya Werrason nyonso tout oyo mpe baza na ba chéri na bango oyo balingaka kofete Saint-Valentin ensemble na ba chéri na bango, donc baya kofete yango na kati ya répétition. Omoni biso le roi de la forêt n'a rien à prouver na musique congolaise, parce que lelo ekoma nango na mutu moko abetaka na ye te, azelaka ba jour ya ba fête. Oh bonne année atie libaya, oh Noël atie libaya, oh journée de la femme atie libaya te. Yango omoni na bato mosusu bango mobeta na ba bar, omona na moto toyebaka bina azalaka grand, mais akomobeta na nganda. Donc mpo na deux bouteilles ya bière moko boye, moto akomobeta na nganda. Donc eza barisque ya musique, mpo bakobolo mpe bouteille na ndenge ya ndule, ocomprendre te. Donc barisque ya bongo eza kaka nini? Donc omoni ke moto abela na production te, azoforce nature. Eya bamisusu mpe lelo baobeta na bachantier, ndeti na chantier moko ezala quelque part. Oh, na teme na chantier, namoni libaya ya musicien moko baobeta na bi. Donc yango mo le roi de chantier na chantier, yango mo le roi de la forêt habité. Tokosala oyo bato tu basalaka te, biso ezaka répétition, répétition. Pourquoi? Parce que toza préparé mpe voyage le 23 oyo déjà, le 23 février, Wenge Musica Maison Mère mobimba tozokende Angola, Angola Luanda. Donc po toprésente bango spectacle moko ya sika, spectacle moko ya bien. Yango moni le roi de la forêt Werrason ensemble na Wenge Musica Maison Mère, donc bazotravaille, bazopréparer baspectacle wana. Toza na batanzanie, ezali toza lisusu fo tocontinue lisusu opération, totonga bastade. Yango moni toza na droit ya erreur te, toza na droit nde ya préparation, ya kopréparer baspectacle moko be. Yango moni orchestre eza mpena na la zamba. Donc biso lobi Saint Valentin ezalaka kaka normal, répétition normale. Puis Roger, na kamwe awa, nayebi te, Maison Mère boza na totalité combien de musiciens? Ambulance oyo azalaki animateur oyo abwakaki bakri ebele na 7 jours de la semaine, alongwe, mais namoni susu animateur moko makasi azobwaka. Yango bozala combien d'animateurs? Donc départ mpona bino ya Maison Mère elobe bino sur eloko te? En fait, nga nayebisaka bato ke Wenge Musica Maison Mère oyo ezalaka équipe nationale ya musique congolaise. Mo nde tomonaka Léopard, tomona mpena badie merci Mbokani, bachancel Mbemba, bacédric Bakambu, bakebano, tomonaka ba Yannick Bolasie na bafirma Mobele, tomonaka bango. Donc jour Kebano azwi contre temps, yebaki firma Mobele akobeta. Jour bomona la mosusu ke non, oh, Dieu merci Mbokani apemi, bomona nani Cédric Bakambo otya babi, omona. Donc oyo eza équipe nationale. Donc toza na idéologie. Napesaki déjà idéologie, bato mosusu bazwaki yango mabe. Ngai nafulaka bato te, me ngai napesaka idéologie. Nalobaki toza na idéologie ya voiture oyo ambulance ebeti tono, epanzani, esala accident. Donc or ke ezalaki na bamaladi na kati. Parce que ntango esali accident, epanzani, esengaki ba croix rouge aya. Yango omoni croix rouge aye, croix rouge aye mpona kosauve bato. Croix rouge animateur oyo ya sika, oyo donc ya sika te, mais oyo vraiment azalaka déjà na palin, le grand formateur, réserve stratégique ezalaka ebele, azalaka déjà. Donc ntango kaka ke non, voiture wana ebeti tono, epanzani, yango omoni mama croix rouge aye mpona kosauve bato. Donc croix rouge ye wana oyo omoni na kati azotravaille. Roger po alongwe vraiment Maison Mère, yango obenge voiture ebeti tono. Non, mais napesi lisese na bi ke voiture ambulance emema bamaladi, ezwi charge ya komema bamaladi mpo ekende na bango na hôpital, mais komi na mosika te, esala accident, ebeti tono, epanzani. Yango omoni sikoyo tokotika bamaladi wana bongo te. Yango omoni croix rouge aye mpona kosecourir bamaladi wana. Yango omoni croix rouge azoningisa, croix rouge azosepelisa bafani, yango wana. Merci P. Roger, en tout cas, merci mingi P. Nama Passer, CDJ Mapata P. Na souhaité bon voyage au voyager lelo. Guerre ya bino, donc les deux Wenge, ezali kaka neti lycée, neti G, Mosaka, Sankara, tout ça, na ndenge ekomaki likolo. Mais côté na Maison Mère, namoni Mapata ma apesaki ordre que non, bosese le fait. Namoni c'est bon, babiloko wana esili ya ba insulte, tout ça. Ben biso d'ailleurs, biso tozalaki koinsulte motu te, biso tozalaki kaka korépliquer. Sam savait basoda oyo batelema mpo na intégrité territoire, soki bamoni monguna akoteli bango, en tout cas baretardaka te kochasse ye, kosala offensive. Nde toza boye, soki moyibi akoteli biso na palin, omona ata ndeko na bino ya pasteur soki alalaki, eloko ya liboso otelema, ozwa nanu nzete liboka nanu, abola nano moyibi wana. Ata bozali na meselabe na palin, soki moyibi akoteli bino, meselabe akobosana ke aza meselabe, akoluka nanu eloko ya liboso, premier soin. Donc aluka nanu aréplique mpa moyibi, mpo moyibi akoteli bino na palin. Donc biso bana maison oyo tovandaka na biso, moyibi akoteli biso na palin, Mosaka, donc aye koembrouiller biso na ntango biso tosala promotion ya album na biso 7 jours de la semaine. Botiki mpe promotion, ekomi kaka bino répondre, ya répondre, donc ye azobunda contre bino nyonso. Non, moyibi ana lere ayeka be pa yango moni. Donc na beba alalaki, asimbi libaya na oyo alala, donc abetami moralement ya blague te, abetami na maloba na niveau ya blague te. So azoluka résister, saka alingi aresiste, koto mosusu ani atie na loboko, abukani. So alingi aresiste koto mosusu anyati azongi nde omoni na miniti oyo aza kolala. Balokola tozala na mama pasteur na orchestre, la première dame de Wenge, mama Sideji Mampata, mama na exaucé na Gladi, aza mama atranché, mama aza motema. Bayebi kaka mama moto babotaka biso. Mama akondima mona liwa moyibi te. Mama amoni ke moyibi akokende kokufa. Yango omoni mama Sideji Mampata alobi botika esili. Yo omoni ye totiki. En tout cas, merci beaucoup. Merci, puis Roger. Tu continuer parce que réponse oh, c'est le plaisir. Non, Babengi, le cash money, le cash money. Mon ex Mpuki. C'est le plaisir. Na Babengi, le millionnaire Ted Tendai Maboko Banco, Maboko Cash, P, na Chims Kabengele, P, na Choisi Matata. Mikolo, Choisi Matata, Defate. Alors, puis Roger, pour nous remettre à Likolo, 4 ans depuis King Kester atika biso, yo vraiment okendaki tina messe. Place makamese esalemi mpe okei na ntina necropole, place vraiment bakunda ye. Betele biso en exclusivité, qu'est-ce qui s'est passé na 4 ans ya King Kester Emeneya? Ouais, vraiment merci mon frère. Na remercier le roi de la forêt parce que ezalaki sur demande na ye. Nga moko tu nayebaki su te, mais nazwaki appel ya mokonzi ayebisi nga Pi Roger, en tout cas naza un peu empêché kende ko représenter nga na hommage ya grand frère na nga King Kester Emeneya. Ndomonaki na se ya mbula wana, donc mpo mbula lelo ebeti makasi, na sa mbula na se dirigeaki ti nécropole esika cérémonie ezalaki, na déposé pe gerbe de fleurs ya le roi de la forêt, donc to rendre ba hommage comme était prévu et toye koya na Saint-Michel na Bandal esika messe ezalaki, messe pe elekaki. Mais eloko kaka na déplorer ezalaka ke division oyo nakuti na kati ya makambo ya papa na nga King Kester. En tout cas division eza totale. En tout cas bakan ata 1000 patch azalaka bongo te. Donc le roi King atikaki orchestre ne moko Victoria Eleison, mais lelo oyo nakuti kuna nayebisi yo, donc mutu na mutu na parti na ye, mutu na mutu. Ah bon? Sikoyo erreur grave, au lieu kutu bazwa ata ba polémique na bango batiango nano à part, basangana mpona ba rendre hommage na King Kester, bamemi ba polémique na bango na cimetière King Kester. Na biso bandeko no bazali kuna baolakisa bino ba image na opesa mpe ocomprendre makambo eleki kuna mon frère. Na biso c'est grave. Omona mnake bato ole ba rendre ba honneur na King Kester, bato bake kofingana. Ah bon? Omona mnake non Victoria oyo ezofinga Victoria oyo, oyo kuna ezofinga oyo, oyo kuna babenga oyo bayuma, oyo kuna bazongisa oyo boye. Eza spectacle moko très désolant. Vie nanga Semi Mbanza, Semi Mbenza de Paris quoi, bengi nga bi Roger nini eleka kuna toyoki ke division nga bika boye. Parce que Alpha Mampuya le boss ye pa monaki yango asepeli nango te. PDG Ali Maimona ayebisi nga Pi Roger zwela nga ta bilili po makambo toyoka tondima te. King Kester de son vivant, il y a eu beaucoup de gens batutaki tolo ke ba bato ya Kester, mais lelo bamonani te. Sikoyo eloko elelisi nga eza nini? Na messe, tant tolongwe kuna toye na messe, nayebi biso bino moko ta mpiaka oyo eleki na messe ya King Kester. Saint Michel eza na église ya moke, na botala mpiaka, donc tokoma ata 50 personnes te. Vous comprenez? Mais jour Kester akufaka, Congo mobimba eninganaka. Jour ebemba Kester eyaka awa na palais du peuple, il y avait même pas esika ya kotia lokolo. Il y avait vraiment pas place ya kotia lokolo parce que tout le monde parlait que King Kester mutu na nga, King Kester aza ya nga, King Kester azalaki boye, azalaki boye. Mais King Kester lelo akenda 4 ans, babosana ye. Bamosusu batiaka kutu ba fleur, bakomaka nous ne t'oublierons jamais. Mais niveau babosana King Kester vraiment, donc tolinga ba artiste na biso de l'air vivant et ata bakufi, mpo bolingo esilaka te. Bolingo kutu ezala ekolaka su ntango moto akufi. Donc ntango olingaka motu na yo ata akufi, en tout cas jour na ye soki ekoki jour akufaki, en tout cas kende ko rendre ba hommage ndenge le roi de la forêt lelo atindaki nga. Donc ba musiciens congolais ata moko te. Ah bon? Ba musiciens congolais ata moko te, mais bango tout bazali awa. Bato nyonso tout bayembaki ba nzembo tant que ça akufaki ata moko te. Ba mécènes ata moko te. Napesaka merci na vie na nga Kodo Kapalai parce que azalaki na ami intime ya Kester, azalaki wana. Napesa merci na docteur de Kana oyo azalaki docteur King Kester, docteur de Kana. En tout cas ye moto abimisaki ba larmes, makambo ebele ebele pour que Batransport, babisi wana, banini, bato bakende. En tout cas, félicitations. Mais baoyo ve nanga des affaires, ye mpe namonaki ye ve des affaires. Merci, auti de Mputu-ville, akiti mpo nanga lisolo. Vraiment, c'est bien. Na famille ya Kinkese mpe bazalaki wana, vraiment bien. Mais bato nyonso to bakombo ebele se na bino, bandotanga bino, eza lokola nafunda bino, parce que King Kester ntango akufa, tomonaka badidi Kinwani, roi de diamant, azalaka wana, asala mamba danger. Tomonaka bafumu papa Adolphe Muzitu, balobakaki bakotika Victoria te. Tomona na bagouverneur de la ville, papa André Kimbuta, ye mo azwaka makambo ya main, alobaki oyo akokabola nini, oyo akokabola mpenza nini Victoria, ye moko akokanga ye. Papa na biso présent Obe Minaku, boza papa, bozotika orchestre Kinkese epanzana, orchestre epanzana. Ve nanga Grevi Futila Liebo, oluwaka 50 bis à Transco mpo emema bato cimetière. Mais lelo oyo, vraiment, donc na bamasta Kester ya poto se botalanga, boyebake désolation, tozali na cimetière ya masa na bino. En tout cas, désolation. Donc Kester esika aza wana, aoki grand kanda journal lelo na niveau moke te. Soki bawei bamonaka kanda oyo topesi Kester lelo, nayo namona yango te, mpo bato balobi baye korendre hommage na Kester, mais baye nde kofingana na cimetière ya Kester. Ngai nayebi barendra moto hommage, bayaka, bayembaka banzembo, banini banini, mais oyo toyemona lelo, badésolation, kofingana oyo ezalaki lelo, en tout cas, c'est grave. En tout cas, esali nga mpasi makasi koyoka boye. En tout cas, toyedanaka, tolinganaka na vivant. Motu aza vivant, tozalaka na mpona kosoutenir. Eza te kaka su moto akufi, akufi sur place, boza wana, après une année, 2 ans, bobosani. Namonaki yango epa Pepe Kale, mais esali nga choc. Kinkeser kwa mambu, mais quand même namoni présence ya basapeurs ebele bazalaki wana. Alors basapeurs bazalaki wana, toremercie bango, mais bango mpe bayaki kosala nde tapage ya bilamba na kofingana. Donc kofingana ono oloba euti nde mingi epa basapeurs. Donc basapeurs, en tout cas, eza bohonore Kester te. Nga nabetaki ngando, ngando abimaki mpo na ka Kester, caméra alakisa bango ngando, ngando abimaki mpo na Kester. Ocomprendre, ngando azalaki wana, abimi mpo na Kester, blouson oyo. Ngando ifo eningana, ifo eningana. Mais ngando yeyo abimaki mpo na King Kester. Ozwa ete tozala na oka nga na André Kimbuta, tozalaka nga na André Kimbuta na ngando abimaki mpo na Kester. Na kati ya Kester wana, no chantier te, mais esalaka même plaisir toyoka mwa eloko ya Kester. Okoyoka sango, boyokani sango ya lelo, yo mobala yezoba, ayezoba, alali te butu ya lelo, ayezoba, aye juste tina bolingo nanga, amour ya bona oyo olokotaki wapi ye lelo okomi kotindelanga maloba ya bolingo, oho ya bolingo. Wana eza biloko ya vie na biso banda kobeta. Mais nzembo no nga na nalinga mingi eza na mwasi ya moto elengi mingi na kolula ye ya yo moko, mpo nini obongisaka ye te? Moninga abimisi elengi mingi na kolula ye ya yo moko, mpo nini okipaka ye te? Wana eza banzembo ebersa jeunesse na biso, biso to bana mike, ebersa biso. Non, mais malgré lelo ekoma banzembo bambwakela, oke feti moko bembanda no moko baza wana, coachella epa DJ anyatelo nzembo ya bongo, mawa. Vocal oyo esali plaisir na babengi le président Big, le président Big Maboko Banque, Maboko Cash. Esali plaisir na babengi Josepha Chako, la patrona Josepha Chako. En tout cas, mbote ne mingi place ezali mpe na mobali na ye, mobali na ye oyo vraiment asimbi Lubumbashi, hein? En tout cas te, oza na mbongo ebele, oyebi kosolola na otaka kombo sikoyo te mpo bajaloux baluka ye. Ouais. Donc lelo torendre bahommage na King Kester. Lelo toza le 13 janvier, février, jour oyo King Kester akufaki. Toti korendre bahommage. Napesi mpe merci na bato nyonso tu oyo vraiment bazalaki na biso na likambo yango. Napesi merci na bamasa na nga la Zamba Playa, le doyen Bazitu Manzaka, bana FBI, bana Manzaka Mankoi. Napesi bino bambote ebele ebele ebele. Donc Cardozo, Cardozo Dozola. Donc nakobwaki na kikester Dozola mpo lelo ezalaki mokolo ya kester. Napesi mpe mbote na Gelo Manzaka, nazomona masa na ngai kuna, donc mapasa nzila. Donc tokoyama apesi masa na ngai dome Manzaka bambote. Souhaiter voyage na ma pasteur. Mama pasteur, malgré nazwaki masangu te, bangube ekabwamaki, me nga babosanaki nga. Mais ntango bango bazwi na ndenge ya kulu na ngai, nazwaka na ndenge ya privé. Mama mokonzi, ngai nayebi yango ezali. Donc napesi bon voyage na mama pasteur, la mère des opprimés, la première dame de Wenge, maman exaucé na Glady Mampata. Message na bana Angola oyo bokendeka mingi. Bana Luanda tozoya, bana Angola tozoya, le roi de la forêt Werrason azoya. Non bobini 7 jours de la semaine te, zenga luketu non bobini te, non bobini banzembo ya PDG Ali Maimona te, non bobini banzembo ya 520 giga Jean-Marc Kabunda, non bobini te, tozoya ti. Ba le chancelier de Werrason El Angola, maître Tarzan ozala, po botunaka ye akozala. Maître Tarzan ozala, ba le chancelier de Werrason, le docteur Ig Malongi, hein, Convert Moussa, Titi Kayemba, faire des millions, mais malgré ata 100 francs pamba na monaka ti. Titi Kayemba faire des millions, mais ata 100 francs nazomona te. Gina la poétesse, ntango ozalaka na Kin na banda olia. En tout cas, bambote na bino. Vraiment, ba bonne fête à Saint-Valentin mbala moko. À mon cœur, maman Bijou Kalumuna, maman Paradis, là où tu es, je t'aime beaucoup, mon amour. Allez, Ba bonne fête à Saint-Valentin na maman Shelda Ntsukula na Lyon, maman na Josué. Bonne fête à Saint-Valentin na petite sœur propre Gina Kiangala, maman na Jessica. Donc na mère na ngai Nana Kamanda la Cléopâtre. Ba bonne fête na ba fanatique tout ya maison mère. Oyo bolinga Werrason, puis Roger alinga bino mingi. Merci beaucoup Pi Roger na dédié émission oyo na babengi le président de tous les présidents, l'homme qui détient la mallette du moment, PG Bilao, patron full boss. BG Bilao akangi Lubumbashi, Kampala, Afrique du Sud, Kenya, Tanzanie, Kinshasa. BG Bilao très fort, plus fort que Freeman. BG Bilao, sans oublier Amine bazara toujours na ye, maître Adolphe, je te salue. Yazara calme, azara silencieux, mais keba la poche ne mozindo, maître Adolphe. Bazaka mibale ye na BG Bilao. En tout cas mbote pe na bosani te Josepha Chako. Josepha Chako. Babi yonde côté kuna. Pe merci mingi na babengi Magui Masanka, Blandine Kila, Gina Okito, oyo babengi susu Élysée Madiam. Élysée Madiam na Bruxelles. Joyeux anniversaire encore une fois na bana ya Magui Masanka, Daniela et Daniela. Voilà ezalaki spécial 4 ans ya King Kester, yango nayaki vraiment na songer na luka pe oyo azali porte-parole ya Werrason, oyo azalaki si place, donc bomona ba image awa ndenge makambo elekaki. Merci na Tesi Mbeleka pro motema ya Claudie Yasuka la mignonne. Merci na Mika Badiende. Merci na bino tout bolingaka nga Sam Kazadi le nécessaire chroniqueur standard oyo akendaka deux partout mpo na kopesa bino info. Bino moto bozofinga nga na répondre bino su te. Oyo naloba ekoki. Merci et à la prochaine. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glody Diasika la mignonne, hey! La mignonne, hey, Tracy Mbelenga bro, hey, Tracy Mbelenga bro, kata.